ngai wabino mari la moka ni matrice na mino na Canada bomoni vidéo ezo sala sikse moko ko sur le média zo checker téléphone ya Cindy aza ko efface ba message nyonso to aza ko efface ko efface tana sabino ke Cindy le cœur na ko sur le média li bala moi si na mobali confiné botaka ngo tembe bomoni siko ko sur le média bosani ke ba cameraman baza wana abosani ke public eza wana bozela siko na na zone sabino na sima a baza na braza tan ba komaki na braza na esemno siko lip kambo banda ki ndenge ni bozela na la sabino video moko avant to continue video all yo kama si mafuta yo kama si sembe sembe nga zana nga boy eska ma ezo chola eska nga na wokende mama ali ya bolimbi si so bozonga ni pena kofi na uposte na oya pe kotia commentaire na kokumisa nga nazana nga bongo eza page ya polémique il faut landa tika ma ezo chola présenter melo ka bombe za te kofi lo midi baboyana na mama Alia kofi lo midi akomana Cindy le cœur 100% bo moni bazo asali wana te bozana na pesa ba sponsor na nga mbote avant na tela bino vidéo ska problème e bandaki hein eloko nini tinda e kofi azwa téléphone na Cindy le cœur bozana tela bino pe na ba image wo comprendre Antonio Mbungu, respect na Monsieur Antonio Mbungu na Suisse na Genève. Respect na Monsieur Antonio Mbungu. Florence Bandu, moi si ya papa Ado Panzo. Thierry Angela Mputu, amemi États-Unis ya na ona Canada Montréal. Thierry Angela Mputu. Émission Madjabu Gospel, Madjabu Talent. Maman Madjabu na États-Unis mbote, papa Madjabu mbote. Tobosa na TKS. Le 18 septembre, à Obeta concert à Mounene, na Kinshasa. Bosomba déjà ba billet na bino, ba coordonné nyon sa tweza na Facebook ya Madjabu Gospel. Na bousa ninan. Mama ami da chatiou, moi si abatou ya président Vital Kamere. So pona osomba ba peri ki a kitoko, Sarah Amani Azawana na Canada Calgary pona uzana poso kitoko kolongo la banduta ba tache ba tampon ba ride mama na biso mafuta mal ki na France Azawana skoto continue aimer ponda dollar boss nenga na bosana aimer ponda dollar boss bon total la vidéo oyo bon moni vidéo oyo ko filme na bande ko sala interview ba micro yewana Cindy le cœur azala ki pembeni tout d'un coup Cindy le cœur a se déplacer à se déplacer à kende ko solana moto bota la bien Cindy le cœur yana zo solana mwana mobali ba osa l'échange à numéro te na zongi si bota la bien ko fitanga sisi ko sala interview motema na e moto moto Cindy le cœur za ki pembeni na yaza li soute Cindy le cœur yewana tande ko fia balu si moto fo na zong c'est la bino bien il faut to comprendre hein Facebook e komi lengi mamba bonde nga na lingaka tala ko fia lo nenga balu si moto bota la a balu si moto Cindy le cœur so na mwana mobali tout à la place au bien oh ko fi le mi des zoua eh bo linga za ke lengi so ba se lo zoua Cindy le cœur a linga a boy tala ko fi a balu si moto a bossa ni ke batu bazali a bossa ni ke public e za batu bazo filmer bo lingwe leki ko fi le mi de bo lingwe leki zoua zo protéger mon tema na e moi si na e 16 ans, Cindy le cœur a lié à quelques lourds morts. 16 ans côté à Kofi Olomide, puis ça m'a monté, ni en sauté. Total. Tandé à Balusi Moutou. Kofi Olomide a zo sa l'interview, mouté mana eza wana te. Cindy a zala ki pembe naya, li mwendenge nini. Allez, Kofi Olomide a si se interview, a komo luka luka, a zo luka moua sina e Cindy le cœur, a zo luka, a mounye, ye wana, Cindy a zo sola. Ah, il faut pas aller kambang to zonge la to anata na biso hein. Si Kofi aza mal à l'aise abi moi sina nga zawa pi moi sina nga Cindy le cœur aza pi moté mana nga zawa pi azo luka yewana. Cindy azo so awasa la changement numéro na garçon wana. Ilo nga garçon monani. Bo moni mama na likambo. Eh e banda kinde wana. De sikoyo tangu siku bakuta ni sikoyo Kofi le midi azwi telefone ya Cindy le cœur atala masolo ni bando solo na garçon ana atala a efface numéro ya garçon ana Cindy le cœur abanda iko koko pesa po basa ki change numéro de telefone na garçon ana Kofi a ibi telefone ya Cindy Cindy a ibi telefone na Kofi don ba iba ni ba code ma munyo soto ba Cindy le cœur na Kofi le midi bolingo 100% vérité. C'est pas pour rien Cindy a vendu 16 ans à Kofi Olomide. Malgré Kofi Olomide a mon colo et Cindy le cœur,
ndebo komana na ba commentaire wana mais avant d'ici quand même ko fiolomide respect na Cindy le cœur eh sope maman Lia bazonga na Cindy le cœur to loba pe respect na maman Alia mais na minute ezande Cindy le cœur azobima na Kofi confirmer lo ka bombe za te ba image au penza ta bino moko bo tia sou soutembe ta on a tela rabino ba titre na les news des stars Kofi. Tango na tela rabino ba titre na les news des stars Kofi Olomide mba mwa sina esindi botaka doute oh non azaka ka chanter simple chanteuse non aza simple chanteuse te bongo Kofi nga za boy téléphone na simple chanteuse hein et tale loin nga tali sindi bazo solo la azu téléphone au téléphone na sindi o Kofi azo manyo aneza téléphone na sindi Kofi asali zua po sindi ano solo na mobali mususu bomoni Kofi alingaka na ye te. Makambo ya lingaka na ye te. Yangwa lingaka na ye te. Mwa sina lika na ba interview. Mwa sina azala na ba konte bele bele. Azaka na Facebook na TikTok. Esili. Alingaka na ye te. Ko timbe loko msume. Ko simba ne loko na ye te. Cindy le cœur 16 ans. Abimana mobali msute. Apa mobali wa deverja Cindy le cœur. Mo aibika mobali mi bale na vi na ye. Mobali na liboso ya vi. Na Kofi Olomide esili. Banda Cindy le cœur à côté dans quartier latin a yebi mobali mususu te donc fidélité à 100% yango moni a kangi Kofi Olomide Kofi Olomide a kangi Cindy le cœur ba umeli bolingo oh ezana ngolo ko musute boka nsate ko Kofi ki no beta Cindy non a beta na yete pa beta ka payete Kofi Olomide a respecta ka Cindy le cœur ngo moni Cindy a sali 16 ans nae lo morotezan de zua ezana ngo normal eza zua ba papa bozana banda ku ba mama bozana banda ku bolo bananga ke bolinga bo ete mwa sina nga lingate mobali na sa ele zua nga na moni lo ka grave za wate misuna ba commentaire bazo koma o a okendo ko beta ye après scène après scène na ndimi na nga te ko fiaka no beta te za bolingo na bango ki to ko sinja linga ka boe Cindy lo sala e bien de ko filo mda ko mi ko kola ki sa e na public Cindy a sepe ndenge senu e sala mi po ebi ke ba kamere za wana ba tu ba zu ba image a sala on an koti a osenga telefon na makasi po ba tu ba zo filme a linga e patika na e Kofi po ebi na e Kofi a simba a deja telefon na e a linga e patika na me a sali bon po ba image e tambola o Cindy pa zana po sa se positionneti ba na mutu ba ebi ka ke mama li a zande kolo place me ma na mama li a na Kofi ba zara soute soupe papier divorce et bimi na posté les bino na les news des stars tout ça contre par maman maman ali a te mais na minute yo bazara soutenir Kofi Olomide foko loba Kofi Olomide za star munene a komisa pe singi star munene loto koma ko lobela est-ce qu'en a kosi botala ndi Kofi azo filmer singi ah na kala Kofi azala ka boy botala bolingo Kofi a komi ko posté singi na page Facebook na e ba image ba image eza na page Facebook ya Kofi s'il vous plaît na kala Kofi ya kala Kofi ya kala nenga banga kalia a posté ba image en plus ye moko azo filmer Cindy eza Cindy te mutatindi Kofi a filmer mais ye moko Kofi azo filmer a posté ngo après boloba ke bolingo eza ka ye na mama Alia non Cindy déjà j'ai place et ça la ke lengue artiste moné loko la Kofi Olomide star légende a ke no film a filmer yo pe souki bongo ta posté na Facebook Cindy le cœur mikolo azo respirer kitoko tanda ko misu kitoko makasi tala ndenga ko mi sembe semba ke mwinge bungebu encore ko Kofi Olomide da sala ka mwa samour avec appétit ya yemo ko azo lia et sale li amour ya Kofi Olomide Cindy le cœur akoma kitoko tende botale e bela banzembo ya kitoko ya bolongo ko fa embela ka biso sko e pa mwa sina mbe bon to souki a bo comprendre sko e bande la vidéo ana ndenge zalaki parce que vidéo an to monika mwa parti pourtant ba continuer ki na chambre Kofi a continuer ki susu a tout poser ki sko mituna garçon ni zanani Kofi lingine makambute botika mwa sina e alingi na ina Cindy na ete aboyi na ye eza na ngoma bete a protéger mwa sina e a mwa sina ye a protéger bolingo za ka boye bison situ bana basi to linga ka bongo mutu lo wa Kofi Olomide légende Kofi Olomide bande onanga est-ce que na prononcer combo bien Kofi Olomide obi mana ye mbongo légende ba nombre ba disque ba nombre ba ndembo kitoko ah ayemba ngoka na munoko to yoka ke sonaka na mato esiko azo pesa ngwe pa mwasi na mbetu mwasa ngona ni Cindy botala tai botandenga komi kitoko botala sembe sembe ah non ah Kofi azo kajole azo pese bolingo esiko Cindy akindo lokani asombele ba lopango asombele ba ndako atambola na ba garde ko rapesa ke nyonso
orchestre comment le quoi on était à signer moko yé moko à gérer ça sala makambo nyonso à soutenir amobali na eloke bande aux anga na vie à Kofi Angwana muto akoza la pembe na soutenir ya 100% bon moti mama ba danser ici là mama ba danser ici kale si là o ko fait mana ba danser o ko fait si là. Donc pour l'instant to lobake ko fait na moi si moko kombone sindu le cœur bon comprendre sopi bazonga na mama li na oleka na ibi sabino. Est-ce que tu es bon pour Annie? Oh, Marie-Laure, ils ont vie privée. Ils ont eu un conflit de temps à la joie. Ils ont eu une vie privée. Parce que ça start. Ceux qui sont américains, ils ont eu une enquête. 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 Ils ont eu un journal. Ils ont eu une enquête. Ils ont eu une enquête. Ils ont eu une enquête. Ils ont eu une vie privée. Ils ont eu une vie privée. Ils ont eu une vie privée. Ils ont eu une public qui ont eu une vie privée. Donc voilà, tout ce qui a eu une enquête. Merci. Zaki ngai wabino Marie Laure Mwaka, animatrice nabino na Canada. Je vous aime beaucoup. Ba bisou. Mwa. Na bosa ni nan. Na zongi le sou ba sponsor nango ba soutien na ngai. Antonio Mbongo na Genève na Suisse. Emission Madjabu Gospel, Madjabu Talent. Mama Madjabu. Papa Madjabu Mbote na yo. Tata Pope na États-Unis na PCO ba Mbote. Eme Ponda Dollar Bosse. Florence Bandu Motema ya batu ya Papa Ado Panzo. Maman Amida Chature, moi si abatouya président Vital Kamere. Thierry Angela Poutou. Thierry Angela Poutou, il y a outi États-Unis, hein? A komis ko vanda mikolo na Canada, Montréal. A memi bon mengo nyonso tu ya États-Unis kuna, ya Obama, na Michel Obama, nyonso. Aye na mousiko na Canada, Montréal. Thierry Angela Poutou. A bosse, hein? Mbongi lobi pengayo. Ah, bisou bye.